Francine ya mobebe yo ngai ye ah. O papa yaka kokota na motema ya ngai ba bebe na ngai mbala na kobeta tolo mpo na yo basusu balobaka okaba molimo nzoto teka mobali na ngai moko abalanga na mbongo tolata alliance tosala mariage botika toujours Nazolela kitoko awa. Nakozolela nga nazolela. Nga nazolela nga nazolela biloko ya nzoto na ngai. Ah. Nga nazolela jeje jeje ya via motema ezobeta miso ezomona sololo mona ngai. Epasisi na ngo na pete oh, pete pete nazomongela bango na pete oh, pete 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 enefokito salvador maya papina chunga Motinzumi mokonzi ya basheri Karine Waterange bongebu aleposa kolia motema ezomboya nzoto ezolinga na bapana milinga na matesa na kolini ete pete. Balobi Kin France Television nde makambo. Oza besoin otala ba film ya bien, otala ba émission ya bien. Kin France Television nde makambo, chaîne moko ya kanda. Aïe aïe aïe. Balobi biso toloba mingi te. Musala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yannick Wenge be Yannick Wenge beton to s'abonner kuna kuna boyoka masolo tu ya politique masolo ya Congo masolo ndenge Congo ezongi pa ba congolais. Naza pe na posa namona masta moko bosala na émission trop bien. Yannick Wenge. Wenge nazala posa. Yannick Wenge yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Musala nde makambo. Et voilà, chers téléspectateurs, bonjour, bonsoir. Vous êtes connectés sur Kin France Télévision, leur chaîne d'actualité, la chaîne qui vous informe à chaque moment, mesdames et messieurs. Car on est Sarabino, toujours à Kinshasa, pour l'empêcher de information. Il y a sûr et net, mesdames et messieurs, ah, toujours la répétition, il y a, il y a Ferre Gola, Ferre Gola, tokozwa ba quelques musiciens d'interview kaka ndenge ezalaka. Vous laissez comprendre vraiment, je suis avec euh, Blaise créateur, l'homme de Pete Pete. Bonjour. Ouais, bonjour mon frère. Bato bazeli zeli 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 yo bayoka Pete Pete na Festigola. Baza desi ti lelo. Ouais, ndenge bafandaka desi ndenge biso moko baartiste toza vraiment desi. Eza sango moko ya esengo te, eza basango moko ya moto akosepela nango te, ya moto mpe akobeta maboko te. Après avoir koprépare kosepelisa peuple congolais, bamélomane balingaka la bonne musique, et puis kotala idée déjà ya le padre José de Nies moto ya yambo, bato ebele bazwa baidée wana te. Anga azala artiste ya liboso awa na RDC asala eloko moko ya bongo. Mais bon, toyebi kaka Kinshasa ndenge ezalaka, donc makambo ya bien yango nde bamonaka mabe. Donc makambo oyo oyo ekosala bien mpona culture, bato bamona yango mabe. Bazobosana ezali moment ya bato bavivaka libanda baya mpe kovisite Congo na kati ya Festigola wana, eza na babiloko ebele ya culture elingaki esalema, eza na baartiste ebele balinga bayeta libanda, balinga kopreste bamona mpe Kinshasa, bamona mpe batata Raphaël wana. Mais ndenge bango baaccompagne na bango vision ya artiste te, tozela kaka. Donc tobombeli bango baspectacle ya bien, tobombeli bango bachorégraphie ya bien, baanimation ya bien vraiment. Bon, toza na choix te, tozozela oyo bango bakoloba, yango biso tokosala. Donc eza vraiment, bon, toza vraiment déçu ya déçu ya déçu. Et puis babosana te ke kofaire déplacer baartiste nyonso wana ti baya, ça demande beaucoup d'argent. Donc mbongo ekufi, ba matériel, ba caméra, mindele na ti baya, ba artiste tout oyo bakita na Kinshasa, mbongo tozo ekufi. Parce que tozo mituna, est-ce que gouvernement moto akoka biso mbongo wana? Non, perte eza kaka artiste. Donc bame ko régler place wana esala bien. Eza bamakambo ya soni mpona mboka, omoni, eza mwa soni vraiment, mwa soni. Ici chez nous, ambiance bébé. Ouvrez les yeux, la danse est pété. Chancele, Mbemba, Batoni Koko Kayobi. Oh, pété, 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 oh, pété, pété. Tobilisi na ngona pété. Oh, pété, pété. Nazomongela bango na pété. Oh, pété, pété, pété. Ene Salvador Maya, Papina Chunga, Motinzumi mokonzi ya basheri Karine Waterange bongebu. Aleposa kolia motema ezomboya nzoto ezolinga na bapana milinga na matesa na kolini ete pete. Oh, Pete pete yaya manzala pete pete nawutaki Paris na pete alors nazongi Kinshasa na pete nazosala mosala na pete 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 kaka. Merci beaucoup Bosco. Moi quelque part mbote. Mbote na Chancel Mbemba de Midie, Chancel Mbemba de Midie. Yannick Ayenga, ah, Dems Shai na bandeko. Namoni Fiston Masila Gestapo. Ah, namoni Shafi Japan, namoni Arsene Lemene le banquier, Lasconi Mbunza, ya Destine Bilele, Bora de Place des Amours, Noël Chapo, Nesha Pindi, plein de grâce, Trésor Pembele, l'imbattable, Gigi Makumbi, namoni Bébé Yoch na Bruxelles, namoni bato baza ebele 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 ebele, namoni Nadine Mbuyi Lipasa, namoni Linda 206, fibre optique, namoni Nadine Ngoyi, mama sociale, namoni namoni bamasa baza ebele vraiment, Héritier Mobiala, namoni Thierry Kasa, Dreaminator, Dreaminator, namoni Gracia Omana, namoni bato tout oyo basoutenaki biso na niveau ya poto wana, Siri Bongo, bambote na ye, mbote na ba, na, na, na bato tout vraiment, Edi Makitesh, boza ebele, Arnold Matiki, Cédric Lutumba, namoni vraiment banoko tout bazalaki ebele ebele ebele, bapesi bino bambote na bino, vie na nga Papi 6, mbote na yo place ezali, en tout cas toza na bino de cœur, mikolo eza kaka Titi Chancel Mbemba Titi Jésus béni c'est papa Melina Titi Mena Mbonda Titi bakolela ale Titi bakosede ayine kasolo Titi Titi bakobakata ale Picasso mayabo Titi Tata Chikambu toke Titi bakobakata sia Titi bakongoloma. Donc biso toza tozosala boulot. Merci beaucoup. Nasepeli ya to ah toza plein répétition. Merci beaucoup Blaise Plateau l'animateur awa toza en plein boulot, en tout cas là na répétition vraiment tonton artiste ndenge ezalaka kaka tozwa mpe artiste amisi misi comprendre toujours toza kaka awa na siège ya répétition ya ya Jet Set, en tout cas awa star na ye, toza na star na ye. Bonjour star na ye. Ouais, bonjour, bonjour. Santé, santé, ça va? Non, santé, ça va, hyper posé avec le padre Ferré de la bique rouge corrigé Barreau. Donc voilà, vous avez la base. Amona, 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 base. Bana jobu balinga bayoka yo soki ozoyemba mwa eloko mwa. Nzoto na nga motema na nga mama yakino balilanga tokei wapia oyaki kuna balelileli okuna baboni mapia ekobeta kankanka nalingi esila te nalingi obandela sidekokezanga ta prolongation. Chéri nanga azalaka gentil comme Argentine, belle comme Belgique, brillant comme Bruxelles, nzela nino na monoko. Donc rien à dire, rien à dire. Bato bazali bino na festival ya makasi, bazali ba biloko nyonso tout. Non, festival bon, bien eza kaka parce que le padre aza aza pionnier ya monene. Bango wana nyonso ezolakisa déjà grandeur ya, ya le padre. Donc makasi esengo eza parce que le padre aza déjà grand pion. Mabe ezalaki so ezalaki annulé, mais eza annulé te, eza reporté. Reporté, voilà. Voilà, ebele oyo le padre na baproducteur babimisaki, eza mpe honneur mpona mboka. Voilà. Festival wana eza honneur kaka mpona biso bagaulois te, mais eza honneur mpe mpona, c'est toute une première fois que un artiste congolais asala festival. Mais tokendaka tobetaka na bakenya, tobetaka na babraza, mais lelo ezalaki toute une première fois que festival ezala festival congolais, Festigola. Donc bagaulois bazala na eza eza cancellé te, eza annulé te. Somoni déjà producteur alobaki déjà, donc eza nde reporté vu mwa ba mike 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 te que C'est comme si Ferre Gola a combattu dans la première fois. Ah, en tout cas, bon, j'en profiterai directement napesa mbote epa bavie na nga, vie na ngai JP Mindia, big manager, vie na nga Chico Mabele Mame, ba vie na nga Thierry Gola, vie Yves Benga, baza ebele, donc ozomona napesa bango deya bambote. Et puis Charmelita Vita, Charmelita Vita, Lydia Chako, Lydia Chako, omoni le padre bakomba ezalaka deya depuis kala. Et puis libanga babambaka na mai eza kopela. So omoni le padre azozala combattu makasi bongo, eza pourquoi? Parce que tobenge bic rouge. Ozomona lelo moto azongisi baconcert, badouble double concert, rien à dire. Donc so omoni bakomba wana ezoya, faut aller vite comprendre que non, baa na mposa babenga mo moto ya le padre. Voilà, mais biso toza dans le calme, donc rien à dire. Merci beaucoup. Bon, c'est tout. Ah, oyo eloko nabenga yango Kabibi. Kabibi. La vie est belle. Oh. Eh. Ah, poso wana bamemelaka nanga pasi balia asalinga boye Kabibi nanga pasi balia asalinga oh Kabibi. Kabibi. La vie est belle. Voilà. Merci beaucoup cher Mao. Napesa mpe bambote bato na ngai Rabi de Bruxelles. Rabi de Bruxelles, patron voyou, bisika zali, bambote komela ye. Et puis Chico Kiakula main d'or, Chico Kiakula main d'or. Et puis namona Goël Makwa. Goël Makwa, Goël Makwa. Namona pe pembeni namona Marie-Louise Veta, Parlement de Gaulois. Namona pe susu masa na ngai ya Risque Dima, Risque Dima la merveille. Scotty Christian Ezali, bana kuna base à Paris, omona rouge. Omona bango fete na Belgique na Bruxelles, naomona bagora ba 116 Boloko, Boloko 116 Boloko, place ozali Jene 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 na Liège, bambote général. Et puis masa na nga Yves Mpoku, Yves Mpoku. Numéro contact eza simple, bato bana poso contact. Boyokaki déjà le padre album oyo towana ba nzembo. Donc cette fois-ci le bitel ndenge akendaka wana ye ye ye, cette fois-ci soki eza soki nazobenga mais na chant. Cette fois-ci eza likambo ya chant. Mpona bocontacte nga eza plus 243 89 622 08 03, plus 243 89 622 08 622 08 03. Voilà. Nde kaka tokabwanaka kaka mobiala mayindi nalinga yo sans intérêt, c'est pas pour rien namelela yo mbongo atelemeli tobomeli yo moto jamais koboya komela i i i komela u au Bon, bon. Merci beaucoup, Star Mayo, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Comprenez vraiment, donc, tant on va la minute, c'est de parce qu'elle est en pleine répétition. Donc, bien arrivé à Kinshasa, awa, pour les hommes, tout ça, tout ça, là. Les enfants, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bolanda nanu, bolanda nanu, tozala ensemble. Voilà, comme nayebisa bino kaka awa nde mosala na mosala, toza na kati ya bilanga ya Jet Set. L'artiste, bonjour. Bonjour. Boni santé, santé? Ouais, ça va. Pepele, pepele par la grâce. Namoni standing, namoni car, namoni na Bien G, sûr. ça va? C'est normal, normal, hein. Ah, bino boza boye, bolobelaka te, bovanda yango kimia, mais bato mosusu boye bambanga ya niveau zéro. Ozaka nini? Seke eza nini? Ovanda kimia boye. Kimia, so oza kimia et puis ça o s'inspirer, o concentrer, ozwa babiloko mosusu, ba nouvelle ya bien, tout ça, na temps ya redistraire, tout ça. Donc soki oconcentré, ozwa makambo ya bien oyo Nzambe azopesa bato, quoi. Donc pour le moment, mais soki ozo se distraire, orater oyo Nzambe aopesa pendant l'état. Bato baza kimia, bazoconcentré, donc voilà. Nga na biso na festival bavandeli bino fort. Ouais, to non, mais festival, festival esili te, eza nango, sauf que non date ba bapusi yango, quoi. Voilà. Eza eza confirmé, eza cancellé? Oui, c'est confirmé. C'est confirmé, ezali. Et puis, bana poto baza, toza na bango awa, bato bauti partout na monde, tout ça. Toza na bango awa, donc baza baye uniquement mpona festival là. Donc voilà, donc bafuti bambongo na bango ebele par-ci par-là. Donc eza événement moko par tellement monde entier ezozela yango. Et puis voilà, eza mpe ya mwana mboka, donc mwana mboka. Artiste ya mboka na biso azosala fierté ya mboka, les pâtres, les galactiques, patron na ngai, place aza na pesi ye bamboto trop, quoi. Ouais, bon, normalement, boye bana tiobuka c'est Francine ya mobebe yo ngai ye ah. O papa yaka kokota na motema ya ngai yeba bebe na ngai mbala na kobeta tele mpe na yo basusu balobaka okaba molimo nzoto teka mobali na ngai moko abalanga na mbongo tolata alliance tosala mariage botika toujours. Nazolela kitoko, nakozolela nga, nazolela. Nga nazolela, nga nazolela biloko ya nzoto na ngai. Nga nazolela jeje jeje avia motema ezobeta miso ezomona sololemo na ngai epasi. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yannick Wenge be Yannick Wenge Beton. Tosabonner kuna, kuna boyoka masolo tu ya politique, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Nazala mpe na mposa namona masitano moko bosala na émission trop bien. Yani Wenge. Wenge nazala. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo.